Pendro Magazine. Pendro Magazine, le magazine de référence. Et là, qui bongo reportage, il y a Nana Mwadi, na Magloire Kembo. Où est un son artiste, mon néné, il y a un bon abisso à Kine Kotala, artiste, mon sous-sous, à la prison et Voloko. Et là, on va singer Kaka, ce qu'il était, que Koyo Kele Mawa, Babimisa, artiste, on a monument, il y a un bon abisso. Tala, bon si Melangaï, qui m'a ma malamou babota makana yango. Artiste monene amboka oyo Noel Ngiama makanda we ransona ambassadeur de la paix akokaki jamais kosala misala ne normal sans que amona grand frère naye Antoine Evoloko azali ko souffrir na kati ya prison mikole bele asali kuna we ransona ayeko kuta neza ki n'impact ya kosakana te aya mama ki bongo na directeur ya prison ya makala kokota naye bo biye pa ya tambolaka toujours igwe maboko likolo ba fanatique na ye nyoso baza ba prisonnier ba beti maboko tonga ba moni leader wa sepelisaka bango Ayaki maboko pamba te amemeli bango biloko ya kolia biloko ya ndenge na ndenge boyebi toujours malewa technozo bima ayeli bango basoso na cadre toujours ya malewa yoka ye moko wera ndenge azoloba La violence, ma camamique, ma camamona, tout le monde a saisi. Non, mais ce que vous allez avoir, c'est que vraiment, mon côté Azali, bien sûr, à loi. Vous avez respecté loi, mais vraiment, au Sénat, vous battez la soukka et la vie. Match ma peine en télé à DGC, tout la qui en semaine passée, car si bon talent n'est allé continuer qu'au bébaba dans la zone Baléli. Bas chauffeur Yakuiti, Bazaka à Ebelen à Kinshasa, accident à Matadikibala, peine à Bandal, condensé à Pasteur Bona Magloire Kembo. Botala bino moko accident oyo na nzela ya Bakongo awa na wenze ya Matadikibala. Esalamaki mokolo ya samedi vers 15h30. Moto moko akufi sur place pe bato misato bazoki makasi. Esalamaki ndenge nini? Lokole elela. Camion yo ekolo otaki mingaji. Sila ki accident oyo sila ki fwa. Tango de koma komi awa ramase trois personnes ba l'hôpital. Nde eko camion en stationné à Awa, du bois qui ont reculé. Le bébé Miba va tout suivre à l'hôpital, il est mort, il est mort, il va quitter la mort. Bandeko, dimanche au Yopé, accident Mosusu et Salemaki na Boutou, na Avni Kasavubu, na Pépinière à Bandalungwa. Mercedes 200 nouveaux modèles. Oyo et Salaki na Batomine na Kati, Basse Mibale, Moko na Volant, Mbe Mibale, Mibale. Bakayi komi bua kana terrasse. Moi si moko akufi sur place. P Benzula déclassé. Ezaki ndenge nini? Boka lokole. Bonne bon mona wa eh utaki ba kota limité ba ndogo ya. Donc essayer de vitesse et utaki mon panti kuna te moyo do. Vitesse wana po et automatique. Et automatique ndenge kota wa. Donc ba ki 4 na 4. Basi misa tu mbali moko. Donc à couper les mbali, toi basi, babiki, mais ma bazan a dispensé votre maison. C'est vrai. C'est à Kindoki, donc il faut discuter ça, les marats à tout. Au bon arabe, chaque mois, et ça, la marat. Bon, mon ami, moko. To sengi na gouverneur de la ville à Kisasa. Ameka nanou kokipe wenzi amatadiki bala oyo. Peba chauffeur ya lo yenge. Parce que 5 chanteurs de public, Batolenge to boy bango. Matcha wabe. Nzokande na Kasavubu, ba magoro do basala orchestre na bango makasi, batu ya kote kuna balala kalisute, po chaque jour concert. Botala awa na veni banali ya na Faraj, bandeko hymne national moke petaka na butu awa, eko kamu isabino,
Hymne national ango zende makile la makorodo. Salito bozali komona awa na putu. Population koto bakoma kolela mikono sona putu ron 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 ba makorodo bazo deranger bango. Mais direction chaba entre farage banalia. Tu comprends la tema et fami la bisuna direction awa ba titi. Makorodo moko za o deranger bisuna putu. En tout cas to wala la te kone ka misiki ya wera na makelele. Ya solo koto ma chama pe wenti melanga ya solo. Wa mo tsati wo donc to koma hymne national awa ya ba makorodo donc hymne national penza. Ya solo bondi melanga. Ya solo bande ko farage. Na banalia bozo zelani ni pobo banda salongo bozo le la makorodo bazo deranger bino bosa la salongo ko zala malamu mingi boko mona boko lala na kimia boko lala sans problème ba makile la makorodo oyo ekosila bonzi melangai ko kamwa model makorodo bazo deranger bino to ebite soki ezali solo elanga ndenge ezali kopusa na pembeni bato ya maboma na Kinshasa ba tomboki makasi bazako ningana ningana partout sene pepe kenda wapi oyo tokomi komona na Kinshasa ndeko komi kokamwisa bato ya maboma bakomi bato ya kuluna kokamwa botala mutali bomoyo azali kokimisa batu mbangu boza na idete bandeko balekaka na veni mbeteke nde tozokende bakote ya simetere ya kitambo bazomona makambo mikoloyo tala kote ya lokoti mabanga kolandaka batu kobwaka mabanga na balabala ezokamwisa tanet oyo yekuta simi ya mpule oyo soka beti yongo na nzoto mbala moko zoki na kimia nyonso bonzimela ngai azali kotambola nango tala neti oyo awa na sendo ye babengaka ezalobe ye atambolaka na masheti nzela nyonso ezokatala yeyo na masheti nde ndenge azotambola nango boye babengaka ezalobe azaka na kanda ya kosakana te oyo ndeko apaipatakana soka alambi na ye atelemi na biloko nde nyonso akangisi nde bozali komona azotambola akendaka kofanda na bisika nyonso alingi ndeko apaipatakana tala neti oyo azosala bilanga ye babengaka lumengu ye musani kosala ne bilanga atumbolaka na ye bato te oyo mwasi mosala na ye komela diamba kofinga bato mikolo nyonso bandeko bafanda bakote ya veme wana bakamwaka mutali boma oyo ya mwasi ndenge afingaka fingaka bato bakinwa mpe bazangaka maloba te komi kokamwisa bango motele bato ya maboma bakomi kolauka pampama na kisasa mutali boma oyo aderangeka biso tro devant public udro ya monene lokola benseke bomituka kondi balekaka ebele mutali boma na kolongola bilamba komenasaka mituka kala tonde komona na mboka oyo ezalaki bato ya maboma bazopilama na sene pepe me lelo koma bato ya maboma bakoma ensemble na bato esika moko kosemaka batrouble badesordre don tozokomprende te pourkua babe wandenge wana ya solo bondimelanga mati ya mabi ya solo bato ya maboma soki bakomi kozongisa bango na sene pepe ekozala bien mpo lelo na Kinshasa sokotamboli na kwe nyonso okomona mutali boma na fulu nyonso mutali boma misusu kobamba batu mabanga moko kutu baboma ekotaya kipwanza mpo ye bandaka kosalasala baje na makadam famoni mutuka bimi akufa kaka boye bakonzi bondimelanga soki bolukeli bato ya maboma mo esika ekosala bien mingi ya solo kokamwa ndenge bato ya maboma bakoti na mambo ya kuluna